Toza na trois madusu oyo esalaka ke esepelisa mobali, ekomisa mobali na baniveau moko boye. Lidusu ya liboso eza monoko. Oui, ya mibale eza oyo ya liboso, donc libolo na biso ya basi ya liboso, mpe oyo ya misato eza lifuni. Sikoyo na comprendre te, sikoyo monoko eza lidusu ndeni? Mekano expliquer yango. Oui, monoko eza lidusu parce que biso basi, ntango toosise mobali, efeke soki biso toosala boye, donc esalaka monoko ezala lidusu te. Mais ntango baposition mosusu nde esalaka efeke mobali, ntango akotisa eloo na ye, nde esalaka ekóma lidusu. Ntango mobali azosala bava et vient wana, nde esalaka monoko mpe ekóma lidusu. Mpe kala mingi te, nga mona olakisa bino nde nini esalaka ekóma lidusu. Bino mo boyoki nde Bianca alobi e abi monoko mpe ezalaka lidusu ntango ozosise mobali, ntango mobali akosala bava et vient. Eza te kaka yo osise mobali boye te, mobali mpe akosala bava et vient kaka nde asalaka na se, kaka nde mpe akosala na monoko.